bonjour. Bonjour, Papa na biso la kombo nani? Comme on Dora. Dora. Yoko zali parmi bana papa Lutumba oyo balobi atiki bana 200. Yoko za moya papa Lutumba. Oui, parmi 200 on a. Uvandaka. Na bandal. Voilà la bandale. Ce que pour la police, papa Lutumba zala ki ndeli parce que pour la 200 bana za ebele. Est-ce que you peux na frère non musuboye banaki pour la kule na ta okuta na pena papa na kule ba muni ni ta na ba moye pour na bolingo alors la noni. Bon, papa normalement juste c'est quand Azaki vivant. Pour souffrir là qui sera famille mon benga na téléphone. C'est ça mon boye, vous avez surprise donc on déconne ah papa on déconne ouais on déconne yo na boyi ke lo bien jour na ozake beaucoup maka palpier boye ça bien tiens on monde qui fait na fall na présenter bino bino boza ko boza na bakini ya vraiment so bon on sait que le papa Lutumba bana linga basi mingi poko bota 200 bana ba maman combien boza bota na maman combien ah ba maman vraiment oui bah mais nombre ndé ya biso bana na yebi ataka ba artiste lelo France, lobby Belgique, lobby Angola, Brazzaville, donc vraiment. Nombre de abasi na habité, mais nombre de abana ninga na yi. Mais papa abane pe ko linga basi belé lokola ande ba to ba ki pe ko na papa tabule ka linga pe basi belé. Wow. Bo ki to ka muto esa ni. Taka mungu ata olemba ya ba muso olela. Vraiment to lo. Basi ba mo le ko linga linga. Okokate. Papa Lutumba na ba musicien mususu ndoza ndeni. Ba musicien papa Lutumba na olinga mingi. Ba musicien papa Lutumba na olinga mingi. Ah no yebisa bien na famille. Bon, tout le monde a bien. Oh vraiment ndolo ba mingi nga na oyeba ezaki mingi manda. À part manda fait na roza soulever la biso JB na waze quoi. Na ba faire oh ouais. Vous verrez vraiment de maintenant on va solo terre on va tourner mais on va ko échapper surtout pour na ka sujet na yi pour na yi comme mbongo nde vraiment bon mais toi qui papa Lutumba na we abando coopérer pour papa Lutumba we ala kaka yo la mo besoin moi ta apesa raté pas bisa ba anniversaire na yi bon en bref vraiment on a loba o eza sincère on a yebi o ezangi te na ko ba ça peut être mais voilà on les a pas contrat na bango peut-être mais on a yebi on est dans loba si ko pona on nzembo ni ya papa na mlinga mingi nzembo papa on a linga mingi mais c'est belé vraiment bon donc ezaka ebele donc eza ebele surtout on nzembo ba imbaka la mukani ozali golota nzembo na ezali ni ce qui la care mais donc ye mona gono ki pele ma musique appelle terre ah bon jogo vraiment jogo vraiment ngami ne vraiment makamulanga yi makamulanga ndi ndo sala mingi mais mon pe nazaki na batang ya rozape na père des alara bando nga pe ko ko chenga ne bando yemba pona iboko yema muke mais ndo c'est intéressant na ngote ngande mais c'est comme si totale gonyoza na mawate ah nasa na mawate ah nasa na mawate ke papa kusanga papa to boyi te na mawate ke papa za te mais d'autre part vous allez d'autre part no ko bani do izaka mo face bata mo bu mais na mawa taka papa na ngai papa na biso peut-être bon limbande ona msuba limbisanga ya na papa na ngate papa na biso bo bande ko basana poto bozo na bango ko na bango kami na interview na téléphone ni za la so que chance les papa ko za ki donc bondo na rare bien za souter c'est grave tout le monde est famille so ya sebo ya est-ce que bino boyo kana famille zali la famille ba ba kufi betala ka bentere ban biloko monsieur atiki donc tala kaka bo wela lupango te pour tout le monde batu ba effort wa lupango na habité na habité nga pona ngai na za ko s'intéresser mingi pona baoba tala ka leader wana baoba wana baoba ndake ba belo bomi père da cigarette c'est solo père linga ki shimbo mingi Lukuta wana lukuta wana za leçon de Kinshasa yo kinde za la wana yo nika kinde ngala moi li lobani ce ko yesa bandi kono bazali banda mboka bon li bazaka bandi konango banda mboka bay baké il va papa déjà vraiment il va papa déjà en plus donc hein asa parmi artistes c'est ba grande donc ba grande artiste mboka na biso
donc esenga fe bahonore po pesa ye valeur po ezala bien surtout biso nde bana bali papa yembaka mokolo akufa kaka kobeta bilobi kaka ebetaki mpe na mbula ntina Paris wana kindoki te wana mais eza maloba ti o wemba alobaka nini papa wemba aloba nini eza kaka bascène toujours baréalité wana eza baréalité siko nde ondofana na papa nde onomona papa azalaki na kisi to ndeni wana makambo na ye vraiment wana eza ya bachambre noire ngai nazalaka na blanche donc vraiment wana nde ya ye wana eza ya ye mwa liloba suka mpo na gouvernement bon papa Fati papa na biso Fati nyonso to ya maboko na yo kanisa biso talaka baorphelin papa Fati ya yo nde papa wana eza charge na yo nga na kolobela oko te bandeko mpe bakolobela oko te yana charge ya papa nde moto yebi ndenge nini akosala mama na ye mama mpasa en vie oui mama biso aza en vie mais en Sénégal relation ni mama aza nango lelo azalaki nango na Lutumba na papa vraiment talaka bolingo ya libanda osola mingi na batelefone nde ezalaka nango c'est bon merci vraiment nakopesa ta bambote nanga papa nayebi vraiment napesi mbote na chéri nanga jeune ndongala bébé dorsiana na dora vraiment na bato nyonso baotala biso na bandeko na ngai yo baza na babraza vraiment monde mobimba vraiment jika yango na topesi mwa numéro ya telefone to mosusu bato numéro telefone na ngai numéro telefone na ngai eza 085 04 90 639 wana nde numéro na ngai ya contact so oyo obengi ngai vraiment ozwa ngai na programme wana epesami te bon eza na encours tozela bato bauta aire baya vraiment na famille yango nde esala po topesa programme makambo merci ok